Ozokende église, mais moto atelemisi yo na croisement kaka na mur ya église. Un mama pasteur aza mpe na église, atema azoluka bandimi. Ayebi kino nga azokende na église na papa Carlos, ya ministère papa Walesa. Atelemi boye, yo nde jiji abi église na ngai yango oyo. Église na ngai nangi natuna kaka ochange mpe asolasi babongosi yo motema yango mpenza ya solo. Natali ye boye, na invité yo kasi na église na ngai mpe basuki nga bakomi koinvite nga na église mpona bese. Alongo wana te, aye ntina message on dirait place na okende nde Nzambe na bango akufa, oyo ya mama wana nde aza na bomoi. Je vous dis la vérité, ce mec na sona jour wana oyo omemaka nga wana na voiture, je te dis, Nzambe alola omona nga nakiti mpenza ko na taxi na ich, natelemi boye, omoni na kwa nini wana boye na kubiro wana, atelemisi nga nye obongoli motema ngo ya solo kuna, babongisi mpe ya motema ngo ya solo. Natali yebi ngai mama, question oyo ozotuna, selo yo mwana no ya mobali oyo anyokola panda nabisi na bandi korépondre. Tala question na réponse na nga. Mwana no ya mobali oyo amilia yo pendant des années, des années, zala na place ya mama na nga. Sikoyo yo mama moko boye, yo mama, sikoyo ozo batuna mwana na yo bongo mpo azoyebisa bikino nangi nayeba nga bimaka. Nzambe alimbiso. Soki kasi ochange, ya kasi na église na nga. Donc mama wana azalaka kozela kino jour na kochange, naya na église na ye. E dimanche ya lobilobi lisusu ndenge moko, atindi sikoyo garçon mosusu, tonton mosusu ya ngabi. Mais ozo comprendre te, mpa na biso tobandi mateya na retard. So baquestion mamarke ya modele wana. Ora oyo Nzambe asi apesi ngai na minute oyo, ngai nayokisi Satana mokili mobimba soni na minute oyo. Nayokisi Satan mokili, nayokisi Satana soni, nayokisi mokili soni na minute oyo. Saza wana, tala, Nzambe atelemi ngai nasusu nazonga lisusu na Egypte, impudicité na Sodome na Gomore. Ya wana ezalaka na melika poison nga moko, liwa na ndako ete Nzambe eza bwaki mpe mopepe ya liwa. Encore ange ya demo ya liwa ayaka na ange ya moto wana, soki ayaka, ye aka ayaki adeplace motema, adeplace yo. Ye ayaka ange ya moto na ayaka na kanda moko, soki osakani, osakani na moto akrea yo, kobanda atiki yo bamama nyonso mpo lisusu oye kolakisa mokili ni osakana. Oyo eza kino eza entre la vie ou la mort. Baplace oyo Junior akomi eza entre la vie ou la mort, mpona liwa, mpona bomoi, mpo soki ozongi na mokili okufi liwa sikoyo ya soni nde bapukushe na bakushe yo. Nde baliwa ya modele wana o omeki nde liwa sikoyo ya bongo. Ntango mosusu okomi kopola, okomi kokima yo, osala eloko te, nde liwa ya soni, parce que osoyebisaki Nzambe ayoka yo déjà dès le début. Ntango ozosala impudicité, ayoka Junior asoyebisaki Nzambe: natala masumu na osala na Nzambe, koboma ngai na liwa ya soni te. Naza na mposa un jour osala miracle na kati ya bomoi na siko. Miracle wana boye, Nzambe yango zoba na nga kaka asali siko miracle oyo mokili emoni. Nzambe yasepeli, lola esepeli, bapapa basepeli, bamama basepeli. Nazokisa mitema bamama wana te, mafana bopriere mama moko, mibale, misato, kutu ekóma te, kaka motu moko kibu malade. Liwa ya soni. Ko nga Junior na deklare eloko wana na vie na nga, ekokomaka te. Nakokufaka liwa ya soni te, mpe nakokufa liwa ya soni te. Nakokufa nanu te soki nga natemi yo na chaine te. Yo yaka sikoyo, tala oyo aosekisa ngo kaka camarade na ye, ndire ton ami aye mpe bozotika mpe moto ya modele oyo azoya mpe kosekisa ngo, ndire toyebani na ye. Vous jouez avec les gens, hein? Mama apesa bino baplaisir esi eleki. Moi mama, plaisir ya sentiment eleka. Moma natiela bino baperike eleka. Moma nalatela bino barobe, bamascara eleka. Moma nazalaka bino ba deux fois deux fois. Ah, moto ata moko asepelaka na ki deux fois deux fois azalaki. Bozalingaka na ki hypocrisie. Soki yo olingi nga te, Nzambe na lola akolinga nga, akotindela nga bato mosusu bo bakolinga nga koleka baoyo bino boza kolinga nga. Na minute oyo internet, soki bolingi nga te, Nzambe akomultiplie ata deux personnes mo bakomi meme ata 4 millions de personnes baolinga nga, parce que bakolinga nga na kivre, bakozala besoin kino un jour Junior oyo ekomi sikoyo kino tobalisa ye, tokobalisa ye, tosala ye mariage, abala, azala na foyer lokola kino lola Nzambe ndenge atina bato ya mokili basangana, babota, basala bafoyer. Mais yo soki okosepela na nga kino ntango naokende kofi biloko bamotakala baninga na nga mibale, seke yo moko okende kokufa kuna, Jezabel. Nakanisa kutu na bamusicien na ya mokili bakoboya. Héritier Watanabe alobi Junior nasepeli, Ferre alobi Junior nasepeli, même Fally alobi Junior nasepeli, Kofi avandi abi mwana garçon mobali nasepeli, monde entier ebi nasepeli. Bongo yo soki osepeli te, soki okanisaki eloko oyo eza nde buzz, eza buzz. Siko oyo eza buzz ya Nzambe. Siko Nzambe akopesaka buzz moko oyo ocomprendre yango mpe okili. Pitu asimbi siko gwa ya solo, pitu akoti frimasoni ya solo. On vous aime beaucoup. Mwasi ya papa Lianza aza témoin, apesanga, alobaka ke Junior, omoni ora oyo Nzambe apesi yo, eloko oyo Nzambe apesi yo eza hasard te. Kobungisa eloko oyo te. Nabungisa yango, nakende susu wapi soki nalingi Yesu wana te? Ata soki naza na ngai kaka ndenge na lelo naza awa boye, soki naza na reconnaissance na Nzambe wana te oyo abatela ngai na butu awa boye, oyo bino nyonso tokangi batelefone boza te, natondisaka bato awa 2000 personnes, 3000, 4000 personnes. Toza awa ata nde boza soki 800, soki na na fenêtre na minute oyo toza pepe soki 7000 personnes na ligne na minute oyo boza. Mais tant tokata telefone, je reste moi-même. Soki nasepelisi mokili, nasepelisa soki bino nde naosepelisa bino, après Nzambe nakusa ye, nazwa mobali aye awa boye, asalinga masanga kaka ata mosusu kaka nde liwa. Mpe na ndenge moko en derrière caméra toza na bavie mosusu. Okozala yo moko ntango okopike malade, osala opike crise, osali nyonso, ah, moto akozala te, toza mwana te, yo moko na Nzambe. No siko Nzambe wana atiki yo na moment wana, ekomi na moment oyo boye, yo sikoyo oyelanga buzoba, mais vous êtes malade. Voilà, c'est ça. Donc, na ngai napesa kaka mwa explication place wana, parce qu'il y a des gens qui comprenaient pas l'histoire. Bocomprenaka te kino mutu afandi aotala mokili na ye. Bozwaka bacommentaire, omoni nga natia ya TikTok etiela nga mutu nasenga TikTok etiela nga commentaire ya mabe, natombolaka yango lisusu te. Soki nango otomba te, biso naza na biso na pongi, nasimbi ya telefone boye, nafini yes, na accepte, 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 accepte. Soki nasituki, natani yango, na acceptaki yo mabe, naki na bloquer yo. Ata oza mutu na nga, oyeli nga na blague, moment ya blague na vie na nga esili. Même na famille na nga blague esili, même epa bacamarade naza so na camarade te, naza nano na camarade te, naza na camarade te. Camarade na ngai eza bato oyo tokutani na église, topesani mbote, totei mateya, batei biso, esili na baluki. Naza na bato na nga, naza na bapasteur oyo tosololaka, sauf rien. Naza na basali, naza na bamama oyo tosololaka, naza na bafrère oyo bakonsolaka nga, tosololaka. Soki mpo okocontribue, ozala parmi bafrère wana, parmi bamama wana, c'est bien. Oye opesi un plus na vie ya bato, toanalyse likambo. Ou bien soki oza moto oza prophétise, omonaka. Ou bien soki neti ngai nayebi ndakisa ya ndoto te, nakoki kozwa révélation moko boye, naza nanu kaka na bébé spirituel boye, ndoki nayebi na ngai te. Nakoki biso koyebiso ndoto wana, okolimbola ngai ya Junior, ndoto wana elakisi boye, elakisi boye. Natuna deux personnes, elakisi boye, elakisi boye. Ce sont des gens oyo nabengaka bango 2 heures, oyo nabengaka bango 3 heures, oyo naza na moment nyonso nabengaka bango. Bloque lui, bloque ye, bloque ye, mama Lianzi, bloque ye. Il y a des gens comme ça, faut mettre sur Dieu. Pourquoi? Pour qu'il y ait ça nini qui le bloque, c'est tout. Bloquer les gens comme ça, on n'a pas besoin des gens. Nga Nzambe aza monene boye, nga osekanaka bino parce que nga naza parmi. Mama, nakozwa chéri te mpo yo okomante sikoyo. Zwa chéri, zwa chéri, zwa chéri, zwa chéri, zwa mwasi, zwa mwasi wana. Nasali base mwasi, nazweli mwasi sikoyo, nasaleli bino base. Moni base wana boluka epa na ngai eza te. Oza motu moko oyo komante bikino, zwa ta na yo na Nzambe, zwa ata temps na yo na Saint Esprit. Nde mutu oyo azo raisonner, oyo atambolaka na molimo oyo aza nango ye wana. Zwa temps na yo na Saint Esprit, parce que so Saint Esprit ekomande yo ndenge elingi, esali ndenge ta biso ye nde otindi yo sikoyo awa, apondeli yo sere oyo. Bafi baza ebele, eza te kino zwa mwasi mpo yo okomi mwa maboko no wana ya salite. Zwa mpe mwasi, zwa mwasi. Mais vous là, hein? Oyo okoma makambo oyebaka te. Nazwa mwasi, nasali wana, nabimi zoba na Nzambe aosekaka bike. Tala, azosepela kaka na kati ya monde ya mokili. Nakimi no na impudicité, nano naleki na délivrance te. Naki kozwa mwana bato, nabamba ye susu, eza pe te. Bocomprendre, ozwa sikoyo je wana, tokela makambo wana sikoyo bien. Yo moto okomante bongo, nano naleki no na délivrance te. Naza toujours na baencadrement, naza na kati ya enseignement. Nga wana sikoyo na loyenge lenge olenge na mwana bato oyo, soki mwana yango mpe ndanga mosusu ase abeba, ube nga nabeba, nayake nabomi mwana bato, nasusu masumu likolo nango, ube ye abomi nga, bokozwa nini? Parce que mpo oyo okomaki. Et là, je suis fier na likombo oyo okomi mwa zoba. Topesa ata na ata nango na makambo nango ndenge eza. Toza na droit te ya koya kobeta makambo mosusu esani motu na makolo. En tout cas, et sans oublier, nazoyebisa bino kino mama femme Tama azoya awa na Paris, akobeta le 5 ici, le 5, je me trompe, sur le 4 janvier 2024. Mama Enisa ase kobeta, toza lisusu femme Tama azoya kobeta lisusu wana 2025 na janvier awa. Donc biso tu tokozala wana na conseil, bosomba babillet na bino. Na bai mingi mingi bana kolobela nga makambo trop ya makambo econcerne makambo ya Nzambe, parce que eza basali toyokaka bamiziki na bango, Nzambe ya maajabu, Mungu wa huruma, Nzambe kaka bato wana banzembo na bango elendisaka mitema na biso. Bato ebele bozozela Junior asambwa, bato ebele bozozela kokweya na nga, bokozela ta Nzambe ya Tama, Nzambe ya majabu, Nzambe ya bato nyonso, Nzambe ya Walesa, Nzambe ya mokili mobimba oyo asala nga na yo. En tout cas, opesa yo ta molai, okokufa, okotika nga kaka wana. Nakokwea te. Voilà. Ah, lelo naza na analyse ya makambo moko namoni eleki mibale na internet, mais nabetaki yango akara. Namoni naza ma ndeko misato, mais eloko moko bolobi yango te. Internet bobangaka, internet bozobanga. Na opesa kaka bacourage, courage na vie na biso Eric Mandala, bakangi ye na Hollande. En tout cas, topesa ye vraiment bacourage ebele. Eza makambo ekomaka, me bobeti yango te, bobeti yango kara. Biso ngai nasaleli yango analyse ya Junior. Obandi ndenge nini oloba makambo Eric Mandala? Papa na biso Eric Mandala, bayembaka ye, oui, bakangi ye na Hollande. Makambo eza, mais tokoloba yango te, mais topesi kaka bacourage. Soki okoti na Google, obeti kaka arrestation ya Eric Mandala, ebimi mbala moko. Pesi bacourage place ozali. En tout cas, esali biso nyonso mpasi mingi na motema, mais tokolobela yango te mpo oza quand même mutu. Eza ya solo, eza ya solo, parce que j'ai vérifié, na bengi bengi mpe, eza ya solo. Na vérifié, eza ya solo, bakangaki na kati ya avion. Donc c'est ça, tobeti yango, azapa na kobeta yango te, toyesa yango kaka, tozape yango. Aza quand même vieux oyo, par rapport malgré na Hollande bango bazobeta, mais tolobeli yango te, topesi ka bacourage, mpo soki na bino asalela yango analyse awa, mokili obaki o Junior omotuti ya susu Eric Mandala ndeni. Non, eza vie na ye, ndenge mpe ya ngai nazalaki na vie na nga, eza makambo na ye. Bakangi ye na Hollande, donc topesi ye kaka bacourage. Toyebi te ndenge kozala, mais nazape yango kaka. Tosala nini? Tosala nini? Tozape, tozape wana, zape, tozali tozape ti. Tosali, tozape yango kaka. Est ce que bopesaki information yango wana? Me bozalaka kuna bwe, Jaele nani nani, ndenge bana basi wana bazalaka. Jaele aye koto alobi oyo, aye koto oyo alobi Fifi siwa ndoki. Bozalaka bato moko boye, olobi oluka nani. Bajeune fille, bokomi na bamoma moko, age oyo mpo bobala eza mwa difficile yango. En tout cas, bokolimbisa nga mpo ke bafille internet, mpo babala eza trop difficile na minute oyo. Kino moni eloko okomi wana, kino osala yango na tata na yo na mama na yo, kino osala yango na tata no na mama na yo. Voilà, je n'ai pas besoin de toi aussi, hein. Kino osala yango na tata na yo na mama na yo. Kino osala eloko wana, kino osala yango na tata no na mama na yo, kino olala mama na yo, mpo boza bato ozo kino mutu balobela bino impolitesse. Moto azolinga kobima na impolitesse, bozolinga te. Soki kino osala yango na tata na yo, kino osala yango bien na tata na yo. Nga naza na bablage wana tike, naza besoin kino babone batondela nga, nalingi su te. Makambo yango wana ekweyi ti bofunga bakamera te, napesi bino matière, bosala mpe botosala ya mbokani, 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 mbokani. Marlene ye wana aye pi atie kimia. Marlene, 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 bango ese ye Eric Mandela yango ekweyi. Bamama baanalyse, bakangi Eric Mandala na Hollande, bolobi yango te, me nga na makambo nyonso ah. Soki nalobi o Jiji oza mabe, ndozalaka mpona ke botu bolobi ne eza boye. Yo Marlene, yo mbokani, yo Marlene ntoki communauté moko, biso moko bato toyebi nano bamakambo ya makambo yango. Makambo so nakoma otalaka bato boye, okopesa nano yango matière. Bangamo bofungwama, ngamo na minute akomi kolemba, akomi koteya ne koloba trop babible. Naluka ngambo oyo aza ata na mwa puissance moko keno ya ata na autorité ya koloba aza te. Natikela nanu ora oyo, kora oyo, natikela nanu, natikela nanu. Bangamo moko nakoma nanga trop mosala, trop nini, natikela nani yango, napesa nanu matière eleki, naopesa nani yango. Boyaka boyebi koloba te. Nakanisaki héritier kuna yebi ata koloba, ye susu nde liboma. Ayebi no koloba te. Ornella koto kizengi mpe ayebi oloba te. Naza na nani yango koloba? Nani yango akopesi matière? Bapage po mingi kotia kaka baseke, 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 basutu bino bapage, surtout moluba de luxe, banani bobandi kofinga baseke. Matière no ekoti, baseke akopesa bino mbongo te. Boyi koto makambo kasi Eric Mandala yango ekweyi. Boloba nanu ti, boloba nanu ti. Nolobi wapi ye moloba delisi? Yo olobi te, makambo yango ekwei ti, boloba ti. Bino bozalaka bomona kaka die baseki, die baseki, botia die baseki abandaka na oyebi ya bino banzela nazala bino bapage ntango botie yo moko osi otie na die baseki combien de fois? Otie die baseki, otie die baseki, die baseki aza boye, die baseki batiaka na ekoti, die baseki mwasi boye. Eric Mandela kazango ekwei, boloba nanu ti. Mkamate kuna na Hollande na bakangi na itia, bakangi na itia, itia. Bolobi yango te, bomonela die baseki, bomoneli bato ebele, bato ba homme d'affaires. Tala, mpo bozala bien na bato wana. Oyiko oyebi jour eza jour nini? Avant jour nakende oyo nandekaka prière na église ya papa Wales, samedi wana tozalaka na die baseki na Champs Élysées. Azi junior te, bato baotianga nasali bango noni nga babi bato na akomobisa bino mpenza bapage polémique no boa bato na nga. Nga oza moto nakozala na yo mpenza boye, moluba delix, nakozala na ndenge nini? Namekaka kokomela bikino longola ye akufa na wana bobeti 12. Nga bien, nga bi bolongola, boki botia avec Elvis koy. Vieux Elvis abengi nga biki junior bato, nga bi vieux Elvis, nga na bato wana tobetaka bango, tosololaka bango direct direct. Nga bi yaya, tindelanga mwa eloko moko. Abi junior, so oza yango, ngabi nazokomela bino bobeti biso. Abi junior asi batie partout, batia kaka, ekoboma mpe mutu te, batiki yango na biso. Kino ntango bozotia moto na miniature, eza te kino bozosala nini abakobangisa ye. Basi bamesini, soki bozwi makambo na bato ya modele wana, boluki bao baza proche na bango, obe bokomeli bango moko na banimero na bango, eza bazalaka bango mpe faible mpona koyamba. Bakoyamba nini? Nasali nini? Ça va, leki nanga, tika. Mais yo ntango osi otongo wana, ozopesa matière wana, opesi yango Zikidubi, Zikidubi atie, otali koto apesi, opesi soki rendre vérité mwana, rendre vérité mwana atie, opesi soki Kibokolo, Kibokolo atie. Sikoyo yoyebisa nga, boza combien? Kibokolo bapesi koto, opesi 5, mpo nga mwana si na kati na bino baprix. Nga beya nde eza wana, atie boye, oluki ate mwa 400. Abi junior, oluki mwa 400, mosusu asi atie déjà 400, mosusu kuna 400. Petit nanga yango soki omona ke junior azalaki na mvwamaka na nga na ndenge yango, nga beya te pesa da moko na 400. Abi junior, na opesa moko 400, c'est normal, mais basi batie 5 personnes, nabimisa 1200 mpo nanga balongola elongi na nga. Déjà c'est partage, plus de 50 partage, na opesa nani? Barépondanga bongo. Nakoso te, molu alesi Nzambe arépondra bongo message eza. Abi junior, vieux, basi batie, batia bapartage, ese koti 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 koti. Nde baseki, abi junior, bapartage ekoti koti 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 koti. Oyo abenga nga be, ça va, zia na benga bi junior, basi batie, basi batie, batie, ekoboma mpe libala te, ekoboma mpe eloko te, nazoluka mbongo. Eza nga moko. Foto na nga bolinga yango mingi ya profil oyo. Foto yango eza ya nini? Eza ya 2021, 2021 soki 2021, foto ya 2021, 2022, eza nga moko na 2021. Nauta soki Kampala na ye, na voyageaka voyage moko boni, nazonga. Foto na ngai, foto nasala mokondeko na ngai ya joueur, anniversaire na ye. Donc bapage boye, mosusu bozoluka moyen bokotia baprofil ya bato, balukaka bato na privé. Motu moko atie, obomi moto obe okanga. Mais soki ozo opesi koto, eza makambo. Eric Mandala eza a namoni te, nakoti lona bapage trop. Botie te, bolobeli yango te. Parce soki ngai nabandi kosala analyse ya Eric Mandala awa, Junior kokóma Kisasa te, mais eza eloko eza vobeta na Google kaka siko pampa po batia yango na international. Ndeko na biso congolais, topesi bacourage esika azali. Otia yango wana na pokwa, otie nde yango wana na pokwa, otia yango na pokwa, oui. So na bino abeta yango awa parce que baversion yango ebimi ya ebele ebele. Nga amoni yango te, nga namonaki nazwi matière na depuis lobi, nga na kati natali Google, ngabi e hey, Nzambe ma naotala. Bon, soki esali 8 heures du temps. Ouais, Lido News, bonsoir. Bakangi ye. Donc c'est ça, topesi bacourage ebele ebele place azali. Tala kaka bino bomo boyebi poto eza Afrike te. Lobaki no tosala kaka Nkolo asala mpo mabe ekuti. C'est 6 heures du temps, donc atiaki yango ba avant midi, ba 12 heures, 13 heures. Yango na banga kolobaki no babiloko mosusu tokɔtaka nango na makasi te. Aye basignale live na ngai, nasali nini? Totangi koma mabe, eh? Ah. Ebimi 11 heures, hein? Et donc soki otiaki yango na ntongo wana déjà bon, namonaki yango te, mais bato mosusu natali nakota nga mingi, nakotaka makambo no ntango okomaka bana oyo, bana oyo, bana oyo, bana oyo. Ouais, soki esali bongo, c'est bon, tapoter la famille. Donc eza bongo, eza vrai, eza lokuta. Tomoni nga makambo soki omoki naye koloba eza ya solo. Esali mpenza pasi, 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 pasi mingi na motema, mais totia kaka na maboko ya Nzambe. Toloba mabe te, aza moto ayebani, andeko biso congolais. Tobama te, tobamba bakongo, parce que congolais moko yo auti kosala miss nani, komona Rwanda aleki miss na Congo, alobi aza congolais. Bolobeli yango te, bobeti yango kara. Sikoyo babiloko ya bongo ya miniature bongaka botia sikoyo bato ya nini, mbulu badelix. Un rwandaise aleki miss na Congo mpe abiki no akomi congolais. Kotala foto nini boye, rwandaise. Baka ya modele wana boza babiloko moko bongo botie boye mpe bato batelemeleli yango. Ah, donc moto tie bongo bato batelemi, tolembi babilongi ya bajaele, jaele, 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 Gloire Olangi. Bafi oyo bakobalaka te, nga nde nazoyebisa bafi mpo babala antuka ifo bayeba nanu Nzambe. Ezalaki keno oyo alalaki nani, yo olalaka na nani, na Mike na Duchesse. Bino moko babi alalaka na Mike na Duchesse. Ndoki soki otali boye, boyeba te kino malade mpe eza na kati oyo mpe eza na kati. Ozaki oyo alalaka na ye, olalaka na Deplike, olala na nani, bozwa yo mpe olalaka na ye. Soki maladi bafi moko yo olala na ye, oyo olala na ye, oyo olala kuna ye alala, ngai nalala, ngai nalala, bomoni yango. Andoki YouTube tribunal baye bana basi wana bosala makambo eza kaka yo ozozaka nini, yo lala kuna, ozomona kino bato bazobimisa makambo kaka kino balala, tozwaki balala na mobali nini akozwa yo, akotio na ndako. Gloria, Jael, Fifi Swa, yo kutu oti koya awa boye, tozalaki no samedi, dimanche na Jonga. Mwasi kitoko, otango basi kitoko boza mpe, bandeko ya basi boza mpe kitoko, mais dignité eke na internet mpo bino bazwa bino. En tout cas nalongoli motu te, oyo naoloba mpenza eza ya solo. Donc mobali akoya kaka kati ya bafille internet, eza kaka no aye akosa leka. Soki aza na mbongo na ye, aye atiki akei, atiki akei. Oui, oyo tozoba bino eza ya solo, parce que bosaffiche trop na babétise, bosaffiche trop na makambo ebele ebele wana zolo. Otali mwasi basi kitoko mokolo namonaka ye Jael yango kuna na feti ya Karine, namonaka na ngai nabeta na ngai kara, namona ye kuna atia biloko ne alata lokola bambili ya bele yana boye ya manzili manzili yana. Na otali kaka na mokuse na mosika, natali ngai ntalela garçon wana zolekaleka wana boye, ntina tenga nde ye de Jael yango. Moto kuta alakisaka nga nani, vie nani, vie 2 minutes, moto alakisaka bijou. Omoni jale, topesi mbote te. Ngabi ah, nde wana ngabi mwasi kotabe, mwasi kitoko, meka mpe efandi mesa mobali moko, ozalaka mobali moko botosalaki makambo mponi naboyi. Lelo bato bayebaki ngai tobimaka ntango na biloko yango wana. Eh, bango wana, eh, tribunal bosalaka jamais rando kilomi kino mobali na ngai okangisa ta yo eza te. Non, eza ya solo. Bafille internet vraiment, oyo eza 2025, tookota ata bato tofingafingaka bamisusu awa, tofingaka awa, eza kaka kino ozobela motu. Me moto azabi kino naza ata na mwa elamukeli ya ntongo, elamukeli ya ntongo boza nango te. Elamukeli na ngai boye, moninga moto aza te. Nga mpe junior nazongi sikoyo mobali ndenge bolingaka oyo nani nga na olingi wana. Boya mpe basi kitoko kotala, boya bino nyonso wana boye, nazwa nani, Nazwa nano nani? Jale motu pasi wana nde oza motu kwa jale abeti nga nwana motu wana boye pipi abeti kaka yo telema yo etoboka ekoka te ngamo eh. Nabeti bambimbi na ngai ya boye nde eza boye, yo olemba nde nini? Eloko ngo eza kaka anyati nga bordure eh, natiki na ngai. Otala kote oyo Gloire Olangi, Gloire Olangi okumba na nkombo ya famille ya Olangi. Oyebi ke oza parmi bana famille ya Olangi, olobi ozwaka ata ba respect ya nkombo ya famille ya Olangi wana yo te. Yo biso efo noloba bino moko kaka obota bana tata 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 tata, bokobota kaka bana tata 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 tata, parce que ndenge boza wana bino nyonso, mutu nyonso mutu mpo ozwa yango. Nazalaka nalobaka likambo oyo mpo na Karine Mokonzi, abiki Karine soki ezalaka kaka vraiment kino Nzambe asungaka, ozalaka ata na zemi ya junior wana, ezalaka nde bosalaki biki no oboti ndeya na bana nono, parce que boza deya ba jeune fille, lelo bokoki kobota bino. Na regretaka likambo wana ata lelo. Soki libala no na evi ekufa, esalanga mpasi. Ezalaki no ebomaka bien yange papa ya bana na nga, papa ya bana kino papa ya mwana mo wana ezwaka nini, ezalaka sikoyo soni kino nakoki kobota lisusu ntina biloko nyonso. Trouve ke fille moko azalaki na mwana moko, aza na mabota, mais akoki kobota te parce que image ekokende mabe. Ekenda mabe. Nde ozomona sikoyo bafille na internet, bango nyonso wana boye, tolala boye. Yo sisi fiwa, olalaka na nani? Kotala Fifi Siwa, mwasi kitoko, tozangi na dimanche ya lobi, tozangi na Fifi Siwa, mwasi kitoko, mabele misuni, Vrai chéri, bamodérateur baza wana, bango bamobloquer. Nga sanga moko ntina sala sanga moko mosala, eza compte na nga, eza compte na bango te. Nga moko je vais travailler là où je fais pas de blague avec vous là. La question banane na yo wana boye. Oh, tribunal tozalaki na ye boye mpenza, topona place moko, mwasi kitoko, mwasi kitoko mpenza, asumenga kutu nini na biloko yango nabosango ne pas erat, asumenga taba soki ya 50 euro, namemaki yango te, naye kokoma na aéroport abi nabosani. Mwasi kitoko ngai mpe jaele, mwasi kitoko, mutu buja toke kagonga. Bokoma kotia ntango ozotala komba Mike la Duchesse. Mike la Duchesse akoma na mwasi na ye na bana na ndako, mobali ya mwasi moko akosalaki ndumba, me nabiki no mama ya bana na nganza. Botanga komba Mike la Duchesse na busuba, Mike alalaka yo, Mike asalaka yo bo, Mike asi akoma mwasi ya mobali ya motu, Jael. Ntango otangaka bozomisa bongo bo mwasi na atalaka, boyeba te baretour ezongelaka bango. Bonsoir Céline, sans pitié. Nakomobewa Céline sans pitié. Sonia. Yango ozomona ke non, age ezopusa na 2024 esili, moto ata moko babali ye te. Nango mpe na ngai nazonga moke mpa batiktoker. Attention tiktoker, nayebisaki mois de novembre esili, na décembre bosambelaka tema nazala na soki nazala mboka nini na voyage na nga, mais na otala soki ekomi kaka le 30, namoni ata fille moko ya TikTok aboteli nga mwana awa te, babaleli nga fille ya TikTok te, tokefe totie cotisation te, namonaka moto akoya kolela a décembre, janvier, février ti décembre yango to novembre yango namoni résultat te. Babala nga dimanche prochain, dimanche prochain ekoti te. Bagarçon ya TikTok mpe ndenge moko, depuis bofiansa mpe bato bokomi kolakisa biso kaka baversas, bokomi kolakisa biso kaka bagucci, bokomi kolakisa biso kaka ba Louis Vuitton, bolakisa biso matalana matalana. Avenir eza te, foyer eza te. Mwasi ozovanda nde bobalana te, mosusu kuna boye tozala kaka bamona biso kaka, bamosusu kuna boye tozala kaka yango na nyonso oyo yango. Ata nakoti sikoyo na direction, nakomi so kopona parmi bagarçon ya internet na matalana oyo nano bafinga ye mpenza areponda te. Soki na comprendre bien, se eza Lorenzo, parmi biso bagarçon ya internet, moto bafingaka ye ata baye arepondaka te, aza mwa poli, eza Lorenzo. Nayebi te so nakosi wana, nazokosa, nakosi. Nakosi, nano areponda mutu te. Ata oyebi ye boye, abetisa te, akomisa mpe mutu mokala te, asala mpe Oui, yango so yango seni aza na moment na ngonga wana te, mais le reste tout avec s ah eza te akolongola te. Tout oyebi ye na 12 heures, ayebi yo na 12 heures 10. Miso na bango bamitema mokuse. Oyeli ye boye, ayeli yo boye, oyeli yo boye, ayeli yo boye. Tobalana mpe biso moko na biso moko, garçon na fille, bato ya mitu bolingi mpe te, bozobanga bikeno ye ayebi ebele, ye akobimisa matière na nga, akobimisa matière na nga. Moma matière esili, bokoki kovanda na ata boye, ozwi ata bakali, ovandi ata bozwi ata era, ovandi ata boye, ozwi bamisusu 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 bamisusu, bobota ata bana, tozala na bana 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 na bana. Nakobota nde mpo nini bayebaki nabotaki na ye engamo. Et voilà. François, c'est moi invité hapa. Non, Francis, on s'est invité, il faut qu'on a numéro wangu niza niita, c'est bon. Nalobi, mais tribunal soki abandi kofinga biso, nafingaka mo mpo ayebiki aza mobali na ye. Mobali ya tribunal ayoka nde lingala te, afingi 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 ya nyema kwaka, ata afingi aza na mondele na biso wana, bafingi bafingi, baza mibali na bango deja, bafandi na bango badesane badesane, bavandi vandi na bango. Nazoba mama lokuta te, nazoba eza ya solo. Après wana ozongi mwana malamu na ntina makolo mobali. Tala, nakoexige motu te mpona kochange, mais ntango nde ezoleka, ezoleka makasi, ezoleka makasi. Ibrahim aza wapi? Makambo wana namoni eleki lelo na internet wana, nabeti yango vite fait, vite fait. Siko boya bo répondre nga ngamo, nabeti ya solo. Céline, batianga Ibrahim Mulani, pardon, so aza wana. Céline, s'il vous plaît. Céline, batianga Ibrahim, ye mpe mosusu. Matianga Ibrahim, Céline, soki azali. Modératrice nini aza awa? Tala nanu ye. Aza te, hein? Azali wana komiti. Ah, eza ye te. Ah, eza ye te. Eza Regen. Le frère Regen, bonsoir. Ah, eza Regen. Regen, nzela na naomatisa. Eh, olingaka ye te. Asali yo nini? Eh? Moto akomi ne frère soki Paul. Ibrahim akomi frère Paul. Ah! Akomi frère Paul. Ibrahim akomi frère Paul. Rosette abi akomi mbala kaka akomi kaka chrétien. Ah! Bino. Nga nasutisaka makambo mosusu ezoleka na internet oyo. Ye wana akomi amatisa Ibrahim. Asali nini? Non, moto achangeaka, Céline, moto achangeaka, moto achangeaka. Moto achangeaka, Céline, moto achangeaka. Tozozwa batemps ebele ya kosolola. Moto achangeaka, okoso te. Ya babiloko mosusu moto okóma mpe na niveau moko ochange, Céline. Tema mabongo eleki biso ebele, bokondima susu, bokokroye biso eza te. Moye bondima biso eza te. Ibrahim, bonsoir. Bonsoir Ibrahim. Bonsoir Junior, boni. Bien, oza mosika na telefone, oza na ndako, bana batungiso hein. Ouais, naza na ndako mais bango bavandi libanda. C'est bon maintenant ozokanga Ah connexion. ouais, nayoka bango baza ndi libanda. Ibrahim totia Connexion, quoi. Général Joe Paul Bendani. Frère Ibrahim. Ube tutika kombo nini? Général de Paul. Général de Paul. Ah, oza le frère Paul. Ouais. Ah, boni, boni santé ndeko na ngai, boni, boni vraiment, boni sango, Congo pe pokwa. Non, santé etungisi nga lelo. Nazalaki bien te, tension na estomac edérange nga makasi mais Ozobela? Nzambe azwa lokumu. Ouais, nazoyoka bien te. Ba malaise ka ba Kinshasa na bino kaka ba typhoïde ndenge ezalaka, c'est bon normal. Mais naosentir ke tension nde etungisanga makasi. Tension nde ezodérange nga makasi. Jeune garçon Ibrahim Tasso. Yo moko oyebi makambo. Non, makambo euti oleka awa, donc ememi baproblème ebele e ma famille batombokaki, donc bato nyonso bapesi nga mokongo, famille nyonso epesi nga mokongo, mais nayebi ke Nzambe apesi nga mokongo te. C'est là Ibrahim, parce que Ibrahim namonaki yo mpe ozalaki na église na ministère ya papa Walesa kuna epai na place biso tozosambela. Namonaki nde à partir wana nde makambo ebimi ube ndenge nini? Oui, à part ah, coach légendaire, oyebi ke nazalaka nao bien, nalingako mingi, mais ozala toujours wana pour me parler mal. Faut arrêter une minute. Soki olobela moto mabe, moto akipe te. Botika. Moto asala makambo na ye, coach. Pas ici mpo nasala na bino baje na bando seka na bino. Non, naza awa mpona nasola na Juju, esili. Donc arrêtez un peu les bêtises, toza mikolo, to se respecter, moto na moto akipe vie na ye. Nazalaki na église ya notre papa Walesa. Ouais, ozalaki no ya monene. Tozalaki kuna, oui, na centrale, na oyo ya monene ya Beau Marché. Ah, ya monene nini na Beau Marché? Nazalaki wana. Ah, ya centrale ya monene ezala na Beau Marché. Nde esengaki mpe na s'excuse parce que kos'excuse na telefone ya kosala video, pardon, mabe nyonso nasalaki eza suffisant te. Nde yango wana esengaki mpe na s'excuse en face, na présenter excuse. Nde mpe eloko nasalaki, nasengaki ye pardon en face, na namekaki vraiment komikitisa ndenge esengeli mpe andimaki pardon na ngai. Mais bato ebele basepeli nango te, bato ebele basepeli nango te, bato balingaka ye te. Na minute oyo baza wana, basali ba faux compte. Donc so otali na compte na nga, bato oyo baofinga nga mingi eza ba faux compte. Basali ba faux compte ebele, bazoya kofinga. Donc bandeko na nga mpe mosusu basepeli te, non, yo oke église et ainsi de suite. Donc baproblème eza tellement ebele, Jojo. Voilà, Ibrahim, on a vu que ma problème eza ebele. Na nga kaka natunaka makambo moke moke, parce que likambo oyo nabaki, parce que oui, mokili ekoloba boye, parce que bamoni yango ekomi brusque. Donc nayebi, ngai nayebi nanga kende eza temps ya Nzambe ekokisami mpona mokonzi na yo ocomprendre réalité ya mokili, nde yango omoni ndenge oyo kokoma wana. Oui, même ata bato baza mosusu bakoki kozala na bango na mwa baraison, parce que bamonaki kaka na mwa oyo, kaka na nini, makambo nyonso esalemi, bamoni okini eglise, oki osengi pardon, et puis papa mpe alimbisi yo. Wana eza Nzambe asali vraiment kitoko. Mais na eloko oyo ekoki, yango nde ekoki kotia mpenza souci na kati ya motema te. Ibrahim, omoni, tobotamaka na famille ya bapapa, tobotami na bamama. Bamama na biso basalaki oyo bango nde babotaki biso. Biso mpe tosali ya biso, oyo mpe tozosemer econcerne kaka biso moko. Donc okoki kozala na dela, okoki kozala na nini na nsima kaka ya famille te, parce que soki yo moko komi ya grand garçon, lelo oyo ekokomela yo, yo moko nde oyebi. Sikoyo bato balobi nini kino? Parce que bato bayebi nga bacommentaire ya Junior, pardon, wana ebandi ndenge nini? Ibrahim, explique na biso, ntango oyo okendeki na église kokutana na papa, eloko nini ekomaki place wana? Nde bato bazocomprendre te. Na komona limbisanga na kozonga mwa nsima, komona makambo oyo elekaka na selo, ndenge esalemaka wana, bato baye kocomprendre soki te ke bamoni mbala moko na podium. En tout cas, commentaire, s'il vous plaît, avec beaucoup de respect. Tokoki koyoka motu mosusu tosalaka mabe, moto azosala makambo na ye. Pardon, je vous respecte beaucoup. Toyoka Ibrahim aboma motu te, asala nini te. Tomoni Ibrahim atoki kosenga papa Walesa pardon. Bino mosusu momonaki na ndenge moko. Nga mpe lelo mpe so nakomi Kine, nakoki kosenga mpe papa Marcelo pardon, parce que natouchaki place oyo ya kotouche eza te. Babakina basakanaka na basala ya Nzambe te. Oui, c'est normal. Na lelo mpe biso mpe tokoki kosala yango lokola ye asali. Un jour nga mpe na kosala mosusu mpe kola kosala nini akosala. Donc pardon eza puissance qui libère. Explique na biso mwa place wana moke. Ntango okomi kuna, bayambi yo bien? Eza boye première fois ou deuxième fois okende kuna? Na bobloquer coach légendaire te. Soki bobloquer Bertol wana, soki acontinue biloko bajuju, il faut bloquer. Non, coach légendaire, avec beaucoup de respect napesaka, s'il vous plaît. Te, coach légendaire te. Soki Bertol, soki Bertol, soki nani. Bertol yango bakomi ekombo nini? Aza wana kuna, azokoma ba n'importe quoi. Yo so vino ebeba, yanga ebebi te. Nzambe ayebi suite. Ya natala ye, nga mona panza, nga mona na kobloquer. Nga na otala ye. Oui, toujours nakendaki mpo nakende pa papa Walesa. D'abord, avant nakende pa ya papa Walesa, nazalaki déjà jour nabimaki, jour babimisi nga, balibere ngai, bakumba nga mbala moko ti epai ya mwana ya Walesa, docteur Trésor Walesa. Bamemaki nga directement kuna. Ye nde moto asambeli mpo na ngai, et puis azwaki révélation. Naexplikaki jour wana, barévélation azwaki ezalaki tellement exact. Yango nde mpenza moto econvaincre ngai mpo natika basambelela nga, parce que amonela ye ngai liwa.